Adam Bobo, le grand saoudien. La récréation dit. Comprends? Yang wana ka. Walelo. Bula suka. Ah, yo betana boy na nina. Eh, nina. Bete beti. Yo po so la vérité. Yo be fona Jakarta kat. Man Jakarta yo lo fena no kolo dimba. Kwani? Kwani? Etsa, te betala beto bukata ma place. To za temo lo moto kitamte mana bi ke yo osana mo ba Barcelona. Ma yom do sala na mo ba se bon. O samba. Yo lo walelo. Sangino. Tu nga tete ndine kene no hospital. Ni siko tinenge kwa kamano ano. Tu nga tuma resultat tizani. O kipengati. Obumeza. Papa no tu knows. Eso va no sono no telefone matoi. Toma sema vio kumbala tanti jiza bana biso ke ba conteneur ya na poko. Bon, oben ngokuta. Lelo ande. Shabana mutu na mimenanga. Zandelika. Bozolo bana ba yemo bonne. Non ba te poni. Non ba te poni. Ne loko so libre autoso. Famille mo ba boaki so kipe ndoki. So pe lima yo zolinga yo tshela ngana ndakwa. Shabana ndako mungu mungu. Mbona na so le limité. Mbona na sino kate na mba. Mbona ngezo bonga na lo pate. Ozo be lo est-ce que pena mbongo yo so duka ozo yebate tant so bungise ka quelque part. Papa, tu fais le mikobo na ndako. Shaba mbongo na ngebima sikoyo. Na minito kana lo baboy. Oya sima oyo ebungi combien? Mbongo ebungi $7. Nenga na ke l'église sanoki. Benga mutu no ke l'église. Zala na calme maman. Asawa bien na. Asawa. Papa na endo yebi siko ke no lo côté son fou. Bongos. Papa. Yala. Benga pe na sentiment. Benga na kane ba ke likamoza ndako. Bongos. Papa. Yala. Comment ngene bo na sentiment te papa? Benga na kane ba ke likamoza ya. Papa papa. Comment ngene papa te autorité? Eza mbasuka oui. Yala. Alors bien. $120 moko zaki na ndako na na zoki. $120. Maman oteni. Maman oteni. Maman ataki kuna ndako za. Malembe. Yongo loko ta bozi lima te papa. Mbongo bima. So mbongo za te bima keni. Bogos. To sa boni na kata ndako. Biso? Biso misato. Na lobi boy. Na gangite. Ozali mwana. Ce qui ont de joie qui ont. Olobite na ngana sana ngo iloko boye me limbisa nga mama mbongo ngo na tia kyango pembeni bo to limbisa yo. Omoni ke le bala ko zwaki. Ba voisin ba yo kyango te. Awa mbongo ebunga kate. Depuis na fanda wa na bana ndenge bakende poto eloko mbongo ebunga kate. Papa. Tala ceux qui ont de joie qui il fallait senga ngai. So za na besoin mbongo senga ngai na kopesa yo. Papa na kwa bisao penya nzambe na ngali ko papa. Yebisa ngai ka mbongo ya kasoki na na pusa mbongo na senga ka papa. Écoute. Tika kolela. Na lobi tika kolela. Bon. Yoka. Na lobi boy. Bon, on le paye combien? 120. Bon, 120. Quand on a la chambre. Fongola. Fongola la sac. Oh, yoka. Mais yoka maintenant. Mais na solo baboy. Yoka ngai. Sala. Oh, na lobi na saki na nga na sima. Na la fuye. Ozo akite o yo. Soki ozo banga, zianga na fuye. Mamera ko ate wana roko. Zelanga mona zola. Yo na yego pesa yo 120. Yo zo bonde la ka. Ela na zo 120 na yego pesa yo. Ni. Muyibi nyama. Ani. Ai, siapa ni mama ti. Dans le bien. Yo le bail combien? 120. Mais on c'est 40.
Pour ceux qui savent, papa, changer un bon côté. Na lobby, hein? Yo, changer à quel? Yo, 40. Oh, tika. Bon, yo, soit qui va. Eza 40, eza. Eh, yo, soit qui bon, 40, wana eza ya Bon, 60, tu vois. Papa. Ya colonie. C'est là, 40, papa. Eza ya ngai te. Ngana yebi mbongo wana. Wa! Yoka, oh. Ngana yebi mbongo wana te. 40 wana eza ya corona. Yoka. Otinye boye kaka. Esili. Tala kende, na lobaki zwa 120. Zwa 120, on a plus na 40 yo. Et ça, il combien 160 zwa. Non, zwa te chama. Zwa! Na lobby na yo. Na lobby. Oh, ouais! Non, zwa. Na mona kote. Baka tata mtatonga ndako zoka. Bolo lenya moyibi. Esili. Ya okota. Mais makamni yo to sala. Papa na yebi na mbongo wana. Mais c'est ça na besoin mbongo. Oyebi singa na besoin. Na kaneli na porte bila mibale. Bola, bola. Mais là pas ça yo. Comme vous avez besoin mbongo. Zwa. Na oyo liaki na oyo. Mbala simara senga ngambongo. Zwa. Papa na laki na besoin. Zwa. Mais où tu vas? Soki nazalaki na besoin ngai na biso papa nazali na besoin. Siko nazalaki na besoin te na kozwa. Yoka naza koloba boye. Okosenga bolimi c'est pas maman. Oyebisi ke mbala sima okosala susu te. Oyoki? Papa, soki nazalaki na besoin. Telema. Kona kozwa ngo mpona projet ni papa. Ozalaki nango na besoin. Mpona sala ngo. Sako kosenga. Zwa. Papa, nalobi na yo ngam tunapesi yo zwa. Eza na besoin. Oza na osu na besoin te. Lisusu te maintenant ezalaki na besoin te. Mais nalingi na yo kosengi bolimi c'est pas maman. Oyoki? Papa eza ya ngai te na. Okoyebisa mama na yo ke na kosala lisusu te. Oyoki? Ozoyoka? Ona sepelisa ye papa. Ngai nazwaki te na. Te po sepelisa ye te me ozwaki tala. Ozali tala. Ozali mwana. Te okay. Di yo fola ko. Na lobia. Mais yo fola nda. Wa kuna mimi bale. Na lobia. Ba moni ke zwibe basika. Na lo bota te na video. Na lobia. Na lobia. Ngolo sela ko bude. Zoba. Soki batu ba yo ki bo yo mama malongi. Yo mto. Mama malongi na mbongo te. Chaba bolela. Yo bongo. Opesa kabana malongi ato. Olobaka ni bali msate. Sikosa kuganga ba olobani mama malongi yo na zoganga. Yo mwana mbwa. Retirez pa parole wana. Retirez ango. Kofinga mwana na soma mbongo nanga. Kofinga ne wana. Ya to lokota sima kota kuzi. Sala kanga kula tota. Ya to lokota kuzi. Okota. Yaka. Wapi? Mama. Na to yo ndio yaka tika usalo sama pona mwana. Papa tika eka. Ya. Papa tika eka papa. Tika eka papa. Akika nani? Il faut plus pleurer, hein? Laissez. Fongola, nazanga moko. Tokotam tola bebe bloc on yeli. Bon. Na tayeli na kati. Kilumbuka yo kirindinga mambuta mama. Ngulu yekombwe kumushinga. Kilumbuka yo kirindinga mambuta mama. Ngulu yekombwe kumushinga. Bana yo franchi lolanda njala yo franchi. Ngulu yekombwe kumushinga. Tiri yango azali boma. Tala bati ya moboma ngati bokobo parsi parala. Bolo wana, nazali mbongo ya ukabili bino te basiege. Lolo wana. Sedika. Sabadiri kwa bieki. Yo kanisinga mbongo yangana suwaka ya kudade di banda na kabiriyo. Ilungu likula mama na ye. Diabo yiga wa Honda kanda.
Lodi akapelo ndimaka. Oh ya. Abano monyo lekyo. Asia patro. Patro, bonsoir. Boni. Bien, Yandi Mosh. Mandewa. Nandio. Ojo tambule mokolo. Nazwa kipano me. Yana yako luka mécanicien. Azate yango. Yana koma koto. Natala o ya kwen koto. Na kwen. To fonda mo muke patro nanga yakala. Olingo fan sanga. Mo muke patro na sumbere yo moko. Barman! Anje usha! Kadata oyota masanga oyota mure pamapam. Mbona ndako? Nandago oyibi kaka ndego tikanga nandago. Bana bien. Bana mbote kebeno fam. Mama. Pato. Tubele yeso ko meragani. Taya kana oyo. Yaga no mo ko rishish. Patro. Kale? Kala bwe bana. Bani baza manamu. Oyo yibi na mbuka kaka baza na mbuka. Bazo tinda mukanda papa fete tu mina bakaye. Ya babiki. Kanu zulu do tindi nga mpinto. Oyo yo ya bie. Bayere yo tembu. Patrona ngai. Yandi Moshi. Apena za bien mais. Ka difficulté moyete. Difficulté. Fungula mama. Mama. Papa. Kama tambongo ne yo. Amunyo yo takena masang. Oyo sala ko patrona ngai. Salamu tamsala na. Sokwa koti ngano fongo di port. Mama kika super. Yo moko mutiki, yo moko msumbi. No. Sopanika. Sopanika ya kete. Merci. Oyo. Patrona ngai. Ya ngoto dubaka. Mukiri yesa ukuri konga ya motiri. Soko tele na 12. Soko betu turi okuta ya na 13. Ya ngoma do na francier, dia buyiga wa honda kanda. Ko dia yo moko boma ka famille. Merci mama na kubengo so wa shengi msusu. Sawa mwana mama, bia udia ba kwenda bia. Ndio kwenda bio. Ale no beti ni yo mulangi. Ya. Mama. Wana pange mini. Kaya makambu. No banda kubusa nga. Katana dak. Sawi. Leo mune. Leo salinga nini? Ngana sumbiri yo masanga. Ngana yeba iko salagi ndeko nanga me. Talaka ba madama. Yana banda ko mi bomba me. Kambote dansa kaka boy ka boy. Sigo yo jawa. Ojo sala penin. Ole manangai. Sigo nasa pa babo kilo nanga. Aya bukilo. Nasa pa babo kilo me mwana bad. Nazo mona boy. Mama ya mkala wan. Boy nasa ndako. Donc nazo nyo kwa ma. Mini pangia kundireke ye kubato. Konyoko la donc babosa na mabam ba bien nyoso na sala famille wana. Do na komandengo moninga boycott. Fona koma kote ya Banzalemba mena makolo. Makolo. Chance ero bimisi mbongo sombi tembo da moni mwandambe kigani ata transport ka pona komela. Kanu busene yote. Oja ndegu nangai. Nga mutu mbongo bando kota na poche mbongo kima on dirait eyoka ke logo moko eza kune swaka ba. Omuni mukiloi. Patronga na olubono yo. Lelo yin ata usana mbongo teme osala ka patronga yakala. Na gugu busene yote. Pa osande kunanga. Oja na mona kango. Oja na mona ya popo meme yibanda matako. Tulanda kansela moko. Tela moko. Tuyaga na bataba na nini? Tela mokam. Ko masimanimba o mini kwako o mini kinguji mini betu boso. Bana kongo dia to tila. Sikoyo. Kanu gogo sale na gogo tale yo buyito fusuri. Fanga na bingise yo ndako nanga. Meme na kati yo salo. Afu andaka. Na malamu yo salangai. Madina tena ka. O yana ndako nanga o muna mama o yanga na tena ndako. Kabino koma na mwashi ndako Ha. Okanise yo mdo bandu kanga ngaba shansi ni yo mwashi ke. Ayo ndi mwashi.
lelo ne simbiri boko ne ye mwana ba to kwela no ni kwela ko joie numéro na ngai joie 041 sikis oh ya trésor de l'Ouest malien ngane 089 80 combien 80 646 eh sikis 670 Nasuka 46 46 46 ah ça va binga ngai comme ça ngana obinga yo na huya na ndako clave mpangi wisive ya albe pege ayo ndimoshi yo kamate woy ngana tigale woy po peto yo basiegi febo tung sanga nzira dem su no suba makazi yo batu na kamate no futi wane na kabiri yo merci papa merci comme ça au pesa madame Mboto opinion vraiment ngana huya ya kanin dogu mwana bat body bat vraiment ngai sirisa masango ne yo sirisa yengo okendi binga ngana le numero 1 mukirio ya jamu stike moyo mbali fo fushuri fo sarabuyi tara yandi moshi bongo ne ya sakari ne go pama lelo yo Zambe malamu mi Zambe bolingo c'est pas vrai. Dis, mais nazolo ba. Dis, le banda on a banda retourne. Hein? Mais nazo tourne yote. Hein? Dis, bon on a 2500 $. Hein? Na lobby hein. Toza biso na kata chambre toza biso mi balé. Mais nazo tourne yote. Mais aussi bon on a wapi? Wapi ke bon on a ça bon na ngate. Hein? Shababa moya. Mbongo wana lobby na ye nango. Ketelisa mutu non. Na lobby. Ketelisa na mutu non. Mbongo wana na ye nango na pokwa. Na tia ngo na poche. Oyo. 2500 ezala kia. Hein? Ce matin, natala mbongo sate. Et puis tout ça biso mi balé na kata chambre. Na lobby hein. Na ko na mbongo mo balé sa mwasi mama na yeki na mbongo itala. Mbongo musala, mbongo abatu. Tuna non. Liboso na lakisaka yongo. Même mbongo abatu. Papa tuna na héritier. Na yaka na ngo oyebi soki o ezali ya foyer na lakisi na bitala mbongo ezali ya foyer. Et puis mbongo ezali ke to ça na ngo boy. To ko réflexionner lo boy na lakisaka yo. Et là on n'a pas ça côté. Papa, n'a pas ça bilo nyoso. Bonga, tala abimaki hein. Te. Bongo ça ça rakuna te. Tala. Bongo ça ça rakuna te. Zoyer. OK, on va vérifier pas non qu'on a été. Si réellement ba benga na ye. OK, on retourne à te. Vina yo tuna te. Et là on mort te. Papa tika ngai. Tika ngai taille. Ça ça la personne bon mususu. Bonjour. Ce qui mbongo wana. Yo zonga. Oyibi lisusu ya oli. Na lobby. Ye azala kite akotra na chambre wana te. Chambre wana ezali biso mi balé. Pesa nga mbongo wana. Chabo sa msama miso mbongo. Hein? Osa msama miso moyibi yo. Bon, leka kasi. Pesa mbongo. Papa lobby hein. Tika ya leka ezali makambo ya biso mi balé na 2500. Na lobby na yo apesa nga 2500 on a soko o se déplace. Nzakomba niyo bide $2500 kaka na ndako bongo na lobby boy yo soki makambo ke mbongo ebungi na ndako bandi deja olingi kolela sikoyo na bandi komona na bandi kokuwa sikoyo miso mpe komotonda deja mai bongo wana eza mbongo mosala 2500 pesanga mbongo wana bakosoma ngo lopango na lekine oyo ayaka bavandi pesanga mbongo wana kotala ndako place ope obombaki pesa nalobi na yo mbongo wana obandi koparvenir kokota ntina chambre obandaki koyiba mbongo na kati ya sek ya mwasi na ngai sika sikoyo okoti na chambre ntina sek oyo ya ngai donc lokola nazwaki basalaki mabe yo alinga banda kolela olingo banda kolela soki balobi ka makambo mbongo ebungi obandi kolela papa tala papa ngana na mwana na papa abotaka yo azali mpe na bitili ya boye soki abungisi soki batuni likambo abandi mpe kolela
okomi pe le sika nalobi oyo bota yo ete outi na wa okomi nanga pe outi wapi papa kasi cousin oyo amoni lova autaki poto yo moto otindaki nga na kende mwana oyo ebala bata poto mwana oyo yo mwana oyo ebala bata poto yo yo ndoki oyo kande kwa ndoko nalobi natindaka yo mais oyo obimaki yo moko natindaki yo nalobaki nakotinda yo maintenant natindaki yo te asalaki nga pe olaki nani olakani nani bon yoka azalaki na besoin na yo mpo oyo nabongisela ye bafleur mais ifala abenga nde ngai estce oyebisaki nga te zela soki abengaki yo oyebisaki ngai ngai nakanisaki kaka loko okanisa nini yo oza konesa tais-toi la fois passée so natindaki epa dinini soki mpe harmonie ngai nde moto epuis oyebisi nga te obimi nde donc okende koboma mbongo wana tala yoka nakoki kokangisa yo yoka nalobi boye nakoki kokangisa yo mais nalingi nasala mabe te po so nakangisi yo eloko na kosala ekoyela mabe nalobi longola bilamba nyonso oyo nga nasombelaki yo oyo mwasi na nasombelaki yo oyo nga nasombelaki yo oyo mwasi na nasombelaki yo longo nango nyonso zwa oyo yo nazoelaki yo kuna lata yango kende ndenge wana matanga eza awa te yo voilà lande soka kosoeloko mosusu bebe na ona lande naza tata na te ndoki yawala ndoko na bengalaka yo yo oyaki mpo lokanga mbongo wana nakanisi ekokuta ba 5000 papa nga nayibaka te ta makolo soso likolo aloso bizambe nene makolo soso likolo aloso sombe nayideloko te papa na mwana noro ozalaki ngai baivranse boleba papa de mama nalakaki yo nalakaka yo te sobokoboma moto papa nayibaka te verité tika moto batusha tika ye saba tika kende na ye verité ali kaka nabelaka soki obetinga lisusu kota na ndako saba tika eboye ti zwaka biloko tende kaka nzambe soki olingi ngai te kamata kaka ngai nzambe odelivraki obikisaki bakanza na tentation bongo ngai otiki ngai obikisi ngai ekolukela ngai kaka makambo première fois na kisasa na ye mpa noko na ngai mwasi ngai ayeli biso kaka kofili vi moko ya baflu babengani biso morokoti bato alokotaka bato asalaka dini manière dine autre alokoti ngai na nzela ya papa shab aye na ngai na ndako na ye atomboli ngai akomisi ngai moto nzambe na ngai naye pa papa shab mpe ndenge moko kofili kaka batentation bantatema nzambe na ngai wapi nzela na ngai na kisasa mama na ngai mpe inconi mama na ngai mpe switi te ngai nzambe boma ngai kaka koboma boma ngai kaka koboma
Ebite nakusuka wapi ya ngoya soba irongorontika oye irongorontika oye tokomona kampazi tokoma kwa bana bitike na kisasa Nzambe sambelaka mpona ngai Nzambe sambelaka mpona biso Nzambe boye mpe kuna epa banani nayebi te naye na nzela te nzela eza te na bomoi na ngai ekomi kaka miri na miri soki nakei boye miri boye miri Nzambe nalembi mokili na basi nalembi sala na ngai kaka ndenge olingi sala na ngai Isireleki na ngai najangi mama najangi esika bongoleki na ngai isire na kojanga ye nalukaleki na ngai isire Trop, c'est trop, mon cher. Trop, c'est trop. Hein? Est-ce que tu peux te rendre compte que babengi nga na ba coup de fil wana kaka anonyme babengi nga yo no tala na porte au mon enveloppe mo ba boire enveloppe na kati ya porte na porte et na kati enveloppe wana il y a des photos ba photos on a mis ça awa na sala eza na ngwa te logo mo ya donc ya kolimbisa te donc tel est le cas na kolimbisa lisuti na kolimbisa te d'ailleurs micro ni sous attention ça va bien te. Elle doit partir. Asa mutu na lokota ki na ngai. Donc ye ba lokota ye ngape na betika carte na lulier place ba lokota la ki et na tie na ndako. Comment la conséquence? Claude, tous à la quand même sérieux. Tous à la sérieux. Hein? Na habité yo na France kuna soki ba makamango e comme donc au sentir en ndenge wana soko réagir ndenge ni. Hein? Yepsa Mitsubishi, yepsa demain. Ngana oze na uto benge sikwazo ya. Ça va, ok. Na on peut ça bien la suite. Tabilo ko za misa. Ba photo anani? Bana bazana kati ya photo. Hein? Banani bazana kati ya photo yo. Oh nani? Hein? Na bino osimba ngote, ko simba yango te? Osimba ngote. Ba preuve yango. Ursule. Ba preuve mutu na wana banalo bananga ba preuve yango yo. Ba preuve yango. Yango. Oh nani? Je ne veux pas on peut expliquer nga nini yebisa ngai. Hein? Ba preuve yango yo expliquer nga nini? Ursule. Hein? Donc na moni siko na tambola kana munduki simananga. Na tambola na po mutangwa mutaye ko tika yango la benga na zana libosa porte na yo. Na libosa porte na yo ba photo na yo yango yo. Osali nini? Fulu na yo yango yo te. Place au mona ya we otonsa libumu na yo awa. Maman. Faut faire couler la lame de crocodile. Nalobi na yo, c'est tel que tu es là maintenant. Ngai nazo benga. Na benga maman na bino na chikita nazo benga ye. Na informer tout.
tel que tu es là, maman, sors de chez moi. Kende et pas ya kolose miwana. Merci beaucoup. Oza le logo ya kozwa na ndako te parce que nyonso oza nango wana tel que tu es là ewuti na ndako oyo. Donc nde eza wana chambre déjà sina kangi. Okobima ndenge obimelaki na kosimba ngai te. Soko lingi te na pointe mwana wana bimse na bimse te. Hein? Mets-toi debout, sors de chez moi. Bima ndako na ngai di. Pas d'explication dans le bima ndako. Kende pas mobali. Kende pas. Dona boko la mwa mpususu. Ah, soko kufa. Kende ko kufa libanda ici tel na simba na nzoto. Na simba yo. C'est le bima ndako na nga. Bima tika na bo pauvreté na nga bima bima ndako na ngai na sai mabela longolo na pasi na monio ko place uzala ikuna e o yaka pour faire souffrir motema na nga et c'est bima ndako na nga je compte jusqu'à 5. Nazo compter tina 5. Kolikate la simba na simba yo na nzoto. Je compte jusqu'à 5. 1. 2. 3. Qu'est-ce que bima? Comme ça ngambo te, kolikate na memangambo. Kolikate na memangambo. Na lobila kolikate na ndeko okozwa ni elikuta. Sors de chez moi. Na lobi na yo bima na ndako na nga. Na lobi na yo bima na ndako na nga. Ukanti mwana. Vas-y. Okozwela ko mon côté. Otikisa kamena. Na memelo ngo. Hein? Na memelo. Ma, tiens ça. Kamata. Tango wana. Sia. Allô maman. Ah fioti. Nani na ipsoka katuka makambo salinga na regretter nango. Il fallait na okuta no tête à tête mais na minute de toloba Irsil azal sui pa na ngaite. Na auto bengane ka sikoyo. Oui, parce que zemi azal nango, zemi na ngate. Ya ba coup de fil na ipsaki yo. Mais si ko ba yo boki la ba photo na porte ya ndako. Oui. Wa kansana mubali. Ah, na ibi place akete lukaye hein. OK, tout le monde. Uliba mwana nyuso na kumbune papa ngo ndiwo ibinga iti. Bana botama bana na kumbisi mbuli ukaka pasi na pasi. Nele toucher fete. Toucher nje mwana ndo note. Ndo note. Ndio ni video tinzani. Okay, wapi? Ndio wapi? Cheza kuna hivi na mti.
leka ah ngai ah moto na ngai kasi alobaka na ngai kaka boye bango na Brigitte kasi na mwasi na Brigitte balobaka na ngai balobi mama wana aza moto ya batantema kotantema tozala prudent nyota leki awa alobi kaka boye bato nyonso bayebani na ngai basepelaka te na vanda na ndako wana natiki lokumu nakei na mpasi ya bongozi nana yebiso makambo nini kasi yo ye ndenge nini ekolela ya pasi ilikuwa pasi ya bongozi esa eloko te eyaka mokili nangi kutu naya kovanda na nga te epai na yo me eza makambo ya soni esa eloko te nani ayebisaki yo ngoni mpo na nga ndenge oza problème bongo yo ye ndenge ni ngai problème sur problème Fiote abengani ngai. Fiote abengani yo, bokolo penza abengani yo. Abengani ngai, ata na mingeta elo mo. Tikayaka nani. Uko kosa abengani. Ya moite. Ekina ngai kiaka loboko a pardon. Tika moyo ezai mapambo. Kaya. Na bima ikuti mtatinda ngai. Comment mon mikolo et tout les caleko tomano yo kanaka pardon abengani yo okende bongo zongo bi abengani na libela bi zemi ya ite na tanga benga boy na kuti na ba photo mona mesa ba photo na ngai na garçon mo be 2 minutes garçon na ko ye kuna pesa na ko vanda liboso pa mama shikita camarade ya avec camarade ya ba jeune fille anda ko ndire nazo mona na ba lox boy na basuki lokwa bakanga ya basi siko ba photo ya ngana yi to kangami boy binga mobali na ye abengi ye mobali abengi ye fete bizemi ngana za na ngoze ya ye bele fete ni ko yo kangati muntu abengi fioti ke zemi wana za ya ye 2 minutes to 3 minutes ya na bibi tsoki peza ye garçon mais comme on aime des obima ye fete ni ko yo kangati mani ko tuloti ba pele bana mwa kala bon siko ye fioti azui ayoki ka ba photo azui yo yebanaka na bato te azwi kaka ba photo abi bon abengani yo OK abengi ngai te abi za ba preuve ndeti vone na mama te abengi ngai te webisi te ta mosusu benga ya rien ya yo kina eloko te tika omoni biloko yango soki na kukufa lelo na kukufa yo yaka ndenge tutaka na mboko yaka na eloko te lokwa ya pesi yo eloko ifo eloko ni ezonga akoko benga na ba charge boite ya nzambo za likola zo mona autika ngate soza mamba solo nzamba wa ibandeni ya ukata mais so na boti mwana oyo so aza mwa mbale na opese kumwa papa ya biso so baza mwa masi na opesa kumwa mama esa ilote ya solo penza yo ozala na infraction moko te eloko leki na ngai est-ce que webi bien que yo ozalaki moseka mwasi ya moseka babalaka ye na cher na donc oza mutu moko valeur donc abebisi vi na yo mobimba leki na ngai tosambelaka nzambe kutu likambo ezwi ngai yo yebi te na esika navandaka soki nakanisi na makambo wana nyonso tu leki na ngai na explike yo kaka oyeba me ngai ifo namona fioti nakwebisa yo ifo namona fioti yo te asabengani ngai décisif esika navandaka mwasi ya patron kaka na batantema na ye wana akomi kolukela ngai makambo azoka bambongo ya patron oh ngai moto nayebi soki 2 millions de dollars soki 2500 nabi na projet nini mpona kende na mbongo wana baide nini nakozwa mbongo wana po nasala yango nini papa natuna ye nayebise papa abeta ngai lodidi na ndenge moko kondima te nalinga kutu nandima verité kaka nayebise papa verité naloba verité verité yango nini nayepekise kaka po aza na problème te abeti ngai naoka pasi pembeni ya kukufa ti eko arrive ke babengani ngai babotoli ngai nyonso nazongi ndenge na zabu ndenge nzamba asalaka mokolo ya lokotaka biso akusala mpe akutika te me ngai nalingi namona fioti ngai nakomona fioti na misu na ngai leki na ngai amanke ngai respect te amanke ngai respect ngai mpona simba fioti fioti akokosaka na ngai nakosimba ete yo soko kozala
Yaya. Ya bongosi. Oko muni abaza na epeta bimite. S'il vous plaît, docteur. Oui. On a commis tout près au Kende, mais on a un bica et moi à mon voisin à Zé. Mais on a blouse des arbres. Et si on a l'ongoli, on a 6 moussala. Ouais, je vous écoute. À Zé, mais on a tout près à Bouta. Bon, on a l'île, on a les fiches, les moyens, on a les fiches exactes. Ben, un frère, mon boy, on a quand c'est qu'il y a un bal naï, mais il y a un bal naï. Donc, on a ni 10 francs. On a ni l'eau monté. Tu sais, si c'est moussala, on a l'ongoli, blouse, on a mis mawa. Et expliquer, on a Zé, mais. Babengani et pas mbali naï. Donc ça est lourd de docteur sunga mona maswana ni biozala na mtema mawa papa nangai. Expliquer ngai mais tu n'as pas vraiment expliqué ça très bien. Mais la comprendre le collier là. Zoa fiango côté à ça d'accouchement. Et puis zoa jeune garçon au bazanaï. Aya waya expliquer clairement ce qui se passe, OK? Au baïa na mona maswana. Merci docteur. Comme on a mis ça, toi. Chance là, mais la peuple n'a pas mon pote. Tu sais, ma petite soeur, on a Zaka dans mon corps. On a payé pour Zaka dans mon corps. Tout Zaka sont balés. Voilà quoi. Et à part Baramissa dans Dago, tout Zaka sont balés. J'ai un petit problème, il faut en soigner. Vous savez, ça fait une semaine. Dans l'hôpital, dans mon bureau. Brusquement, j'ai infirmière dans la côte. Je dit non, docteur, excusez un cas. Je jeune fille, un garçon. Mais, on a bon côté. On a tout elle avait dit que non, moi, c'est un bal. Bon, comment yo les jeunes garçons aussi courage à constater moi aussi mais bon hôpital les athées. On a robota il faut ba dans zo bota. Moi non na zo bota na zo kozwa mpo a laisser quelque part. Si, il fait sa naissance moins désirable. Ça dit que non boti moyen exact pour mes alaté hein. Et après tant ba melinga jeune garçon et j'ai compris que azala qui moi ça a été. Oui, azala qui sort là. Na bengi bango to vai na bango. Na meki un peu kozwa temps ya kosolana jeune garçon là. Je vous dis ma jeune sœur Nazara qui est infecté pour les problèmes. Jeune garçon expliqué ngai fi na bango. Ndenge ba utaka mboka. Ndenge ba ke pa noko na bango. Noko na bango voyager. Noko na bango musa mbala tika ki wana. Ndenge noko wana na mwasi ya noko na bango basala bango boye. Voir même niveau ko benga na bango. Ba bengani bango. Je vous dis que côté tango ba bengani bango ba ke ba comme quelque part les autres. Ba logo di bango. Et pas ya mwasi mo batanga kombo j'ai oublié les noms mwasi tanga ki wana. Ba logo ta bango ti ni longue histoire moi ça m'a pas ke kuna. Bon tango ba ke ba mwasi mo ki me yaki plus que jeune fille wana de mobali mo ba ko linga ya bala abali yepe. Mais erati na ndako famille wana ba logo ta ki bango. Siko maman na na bana ba bota kate. Ba bala kate disons. Si au moins bana mibale jalousie continue la famille comment mon père yazo di bale pas connaissance na biso. Ça bien. Jalousie continue ne va créer les jeunes filles un problème. Na mbanaye. Mbanaye sans vérifier à la jeune fille on a bengani. Et moi c'est dans na zem je vous dis. Bon yo kata mawate vraiment jeune fille on a za na zemi ba bengani vraiment. Je vous dis. Et ça là. Ba bengani alors ça va passer. Premièrement, on a besoin de décision et on a récupéré qui sont sa responsabilité en main. Il y a accouchement là. Quand on a tiré dans la salle d'accouchement, on a botté qui est au travail. Et maintenant, on a montré que
an esika oke te bango mibale ezala ye ezala ndeko na ye wana esalinga mpasi. Alors je me suis dit nga vandaka naleki nanga mwasi yango mina mozo mwasi apati mozo kwa papa na randi abinanga po yo lobaki obana no esoute. Alors yebisa leki na yo de manière que comme olobi ki ozwa bango po nga za motema mawa leki nga naleki nanga en tout cas motema mawa da vraiment. Mais ya pona la dio très bien. Ne me dis pas que les filles wana zoya na ndako yo lingo bala ye. Au moins que ezalaka être de olobi nga pe na sepel baloba ndako oyo yamba bapaya te ndako wana pe pambwa mati neti Ben Mukasha na Paris ayamba bato ebele na ndako na ye apambwa mape eza na un problème te ata fi wana so ayo fanda taka na zanga moko tu sais comment mettre mibale et ça la bien na problème. Non, vous savez quoi ma petite sœur? Aza jeune fille moko aza mayele tu vas pisciner un jour à sa vie naïmé tu garder bon quelques temps après tu retiens qu'à on a yam ta utamboka est-ce que ça vraiment mayele na mais na maman ben il faut qu'il y ait un bloc opératoire et on a ça la bato ya césarienne il y a 2 mamans là-bas déjà donc comme ça dans la problème voilà ouais bien là on comprend on tout ça va opération ni no but pardon après on y est monsieur. Yeah, na fena ka na utaka ba information mboka. Moi je pas utile et moko oui ba information mboka. Aka bilo na mboka kuna boye ba information. Mama kana magadi siku na radio ngote. Moyo kila mo wapi. Mais ça va hein? Ça va. Moi Irsine na sepeli makasi ndio ye na ndako. Ya solo vraiment. Omonde ba botanga ya po hein. Ndepe yo ba bota ona ndeko na mobali. Omoni vie ezala compliqué nde toyambi na ndako oyo eza pe bénédiction quelque part oza na ondeko na biso tie mais façon nde toyambeli yo tomoi pe comportement no eza bien yango vraiment to préféré mpenza keno tofaa na yo pe bien ezata nde oza wana eza ndeko na yo so aye yo mo oyebi toyambaka ye pe bien eloko moko ya mabe eza te ya po abimaka me ngai natikala na bino jamais naswanisaka yo ndeka balobaki so ebasi mibaye bafandi ensemble oyo makambo ekenda ya liboso te mais point vraiment keno na moi so je ne sais pas so 2 jours bosali awa vraiment bozwi na lelo moko ya mabe te siko fo nayebaka pour gestion ndako ezala maboko na nga préférable vraiment goût ezala ni po nga nalinga moto azala à l'aise vraiment bon nga nalinga nga kipana nga te surtout na ndino tobota boye mingi bapondu bilo ya mai po na mesa mwana mais excusez nga nakoka tout à pondu te so pondu machine okoni na mesa ngo tout à pondu yesu te ya oui bona sikile makasi. Mais moi, la bengi bino pour n'a pas savoir numéro et ce que tu commis pour voir atteindre. Oui, la bengi na fixe. Ah bon, numéro est là 09 99 21 28 40. Ou on a des beaucoup atteindre biso toza pas ya docteur moko nani apo firenze les parfums de bonne odeur. Toza la famille chrétienne ba yambi biso yaya na alek Yasmine leki na ye moko docteur. Famille chrétienne. Ata bibi minani soko ebisi ça va. Boko benga. Mona ici il peut avec comporter bien. Bébé en gros Santiago. Mona 2 jours. Ça va vous rappeler biso Natacha. Merci. Ya bongo zina yo koza adresse ndaka bato po no pesa bato ayo pa bato eza mabe pas numéro maman osomeli nga téléphone na sombeli téléphone eza mabe te que non na sens que non mutu tout soit na besoin na bino ba yeba quand même place bozo fanda ici le temps na sindikaite telo baka se nene mon kundi yala baki na ngana tia mon kundi c'est joli vraiment bon merci vraiment ah de rien pour remercier mingi nzambe pas de problème tolingela kaka nzambe nazana ngana Yasmine na bisenza mbabo ni nzambe
tosali parcours na kini touti na esika tokomaki na esika tokokende nzambe kani mutebeke tose retrouve boye ebi na kama docteur apo ayebi ninga te ninga yebinanga na hôpital ninga botsanga ya na futa ta sans frontières. Yaya, vie est compliquée. Vraiment. Grand frère nanga, Jaouli monta. Jaouli monta. Yo mon il est aux la maternité. Aye ba kyo kutu. Yaya. Abengi ya pomba moi qui était là ya pour mes millionnaires biloko. On comprend. Yaya. Il faut minimum ya kokumisa ka nzambe pieza. Ikamusanga. Toza famille mais nazo linga o makasi o kanza oza sœur nanga biologique et pourtant to ebani kaka na boye kaka. Écoutez ma sœur. Ça m'a d'abord lu. Mais qui n'en a pas bébé n'angai, bébé n'en a mon n'a pas si. Ouais, t'es winner. Winner, ouais, les gagnants. Ça va s'arrêter, la vie se passe. C'est winner. Ok, à tout hein. Oui, allô? Bonjour. Ah, ça va? Yasmine, on a cause 5 minutes. Oui, mais c'était Yasmine, vous savez, Nazaka Nayo, les qui n'ont pas moi c'est Zara, vous avez mis balité. S'il y a un problème, ma petite soeur, tu es ma jeune soeur, disons, donc il faut l'informer. Yasmine, oui, dans le bac, il n'y a pas les soutés. Il faut les camber comme il y a une bien haut. Moi, je vais et dans le bac, il n'y a pas les soutés. Bon, excusez-moi de changer un peu mes décisions, puisqu'il va y avoir un de destin. Je vais changer la destination. Je vais reçu le mois midi. Je vais c'est pas ça. D'ailleurs, je dis merci pour ces gens qui n'ont bien. Ils ont facilité. Oui, je dis, c'est pas facile. Pendant que je suis moi, c'est mal à l'aise. C'est grave, parce que Ursule n'a pas une fille bien. Très intelligente. Il y a un monde qui ouvre les petits nations. On a trouvé ça normal. Ah, ça bien. Ah, bon, pas Philippe, ça va? Ah, ça, non, ouais. Ah, ça, non, oui. Moi, les petits, c'est dans l'hôpital. Je vais ici, je vais tirer la télé. Jésus, tu dois téléphoner. Ah, bon, tu vas me foutre. Je vais faire ça, je vais faire ça. Je vais faire ça. Na sengelo ko mole kina na tout na est-ce que parce que ngai na idée mais faut tout appeler kina na mon Ursule na étudié je parlais avec ba ami ngai yebele so na bango ba nyanga non biso to ko boyate comme ba yo ko bana te yo mo ko changer ou bien ko bala pas de problème ba bitulu ma jagera bi non apo comme ko bala c'est pas grave bango bandi ma bi non Rose à celle de temps gêne vraiment au tir carrément comme ça moi aussi changer de décision alors mener à l'accès au moins cité donc il y a une balle c'est juste une question maintenant bi là sur la peine petite sœur là excuse bref on va proposer la balle merci tu imagines ça comment tu trouves ça comment
ya pour mon Ursule aza une fille bien mais aza peu intelligente mais pour nanga vraiment bala nga sepelité pour ni déjà Bota c'est une fille mère déjà Bota yo lo baini que dans la vie no rotika la jamais ko Bota et ko bala moi si o a Bota ce ko ke bala Ursule vraiment déjà Bota un jour là mso mobile na ba oki ko zongana ya po non préfère to fanda na ye ndika to zo fanda bona zo zo ene ti sœur na nga pe mais bo bala na te atelelo o so Claude Mbikai na Lyon ayoki ke non yo de ozana ya po OK ko bala fille o déjà Bota ya po eza bien te. Yes, mais écoutez-moi. Moni ko ba femme mère c'est bien. Mais eza ba femme mère mususu so tali on avec Bota ti yo ndi po ça non. Vous comprenez? Donc, aux femmes mères, ils ont une gravité. Ils ont traiter les autres. Ils ont la logique, ils ont se comporter comme il faut. Côté de tout le monde, idée à ma bien. Donc, moi, si je suis bien, je suis en charge de moi. Puisque l'histoire de tout est bien. Elle sera ma fille un jour à venir. Donc, si vous avez une chance, et une petite soeur, vous avez une chance. Bon, il y a pour comme ils ont choix na yo na encourager au paix ils ont ma dette beaucoup bala na bino parce que Ursule pe na moi que non aza bien moi année déjà mon aide à ben indice que non azo bota ba moi ya kitoko bino mbaeli so et ça la vie ça rien et ça bien la sepeli voilà ba colère na bino bota ba moi ya bien ya pour na quelle nanu je suis flatté. OK. Merci pour ta réponse. OK. OK à toutes hein. Merci. C'est un plaisir pour moi ma petite soeur. Dès que vous avez courage et force. Et puis vous êtes gentil et vous qui toque, je sais que vous tirez la semaine qui est dans le bilan. Ah, ici. Oui, mon bébé chéri. Chérie, ça va? Fais bisous à maman. Bisous à maman. Mon bébé d'amour. Ah, c'est quand on moto, ça va. Ah, c'est quand on filme. Non, hier, en tout cas, on a deux à gauche. Non, on deux n'avaient pas ensemble, mais il y a est-ce que tu as deux à gauche. Fais ça, rien. Allez. Winner. C'est tonton. Winner, Winnie, ça va. Allez, fais-moi pas bisous. Ça va. Ça va. Tu sais quoi? Je vais te parler. Donc, dans les camots, tu solution, calmement. Et posez alors. Ça va. Yasmina. Yagoza Winner. Et t'as Simira. Allez là, papa, mon bébé, ça va. C'est la Mbinzoko, pardon. Quand il y a rapidement. Ok, d'accord. Au biais de l'eau, on a une intervention belle. L'eau, la salle, ça va dans ta pancite. Mingi na saa mo ego. Ok, dans ça il y a pop. Na moi on déjà comme faire la fongie. Vous savez, tant on a dans le camo vraiment. Excusez de dire que nous a plus que sérieux. Donc on a ça sérieux, mais donc une dimension là, il faut comprendre en gros pourquoi dans le bureau. Moni Yasmine Ursule, excusez petite sœur Yasmine Tangoya qui est côté de la tout. Ça fait beaucoup de temps où on est ensemble. Dans ce temps à étudier, malgré Zambali Mistanga Mabete, il fallait pas tout y bana na circonstance tout y bana là qui. Bon, Bible lobby, tout comme ça quand Zambala autre comme la mission. Quant à moi, donc de gauche à droite c'était, donc tout lobby, puisque comme on a le on a mis tu na koko Kenya gauche à droite c'était. Puisque dans ce temps il belé à ko vanda, à ko talayo, à ko étudier yo. En tout cas, Ursule
excusez-moi, le parfum de bonne odeur. Le docteur Linkoy. De te dire que je t'aime. Et pas seulement je t'aime et je veux aussi te marier. Tu es d'accord? Épouse-moi, Ursule. Bon, je n'ai pas envie de te blesser. J'ai mal parlé. Ursule. Ursule. Écoute, excuse-moi. Si vraiment je mal parlé, je présente mes excuses. Somme ma belle Mbissangaï. J'ai pas envie de te blesser. Tu sais, moi j'avais une femme, ça fait longtemps. Tous à ressusciter. Et puis dans un qui déçu dans roba les sauter. Dans bas qui n'a côté à wana petite sœur d'angaï. Tous à ramener au moni biso n'engo côté la biso. Et tu m'as marqué. N'est mon réussir en tout cas. Tu m'as infecté. Alors je me suis dit, il faut n'aller si je mal parler à Olimbi Sangaï. Pour n'avoir qu'il n'en parle de Merci. Merci. Excuse-moi là. Ya solo penja likambo oyo olobi na ngai penja oyo penja ya solo penja soso mongo otevela bango banso solo ya solo na biso yaya parceque esalanga mpasi ntango esanga makambo wana tali touti wapi tozalaki wapi tokomi wapi tokende wapi mais lelo na ondima balanga na olia monga libala nakanti mbomo mama ya biso tili oyo te baposition ya mama te soki azalaka na bomo soki akufa no mpe tomonaka ye te yaya namoni omoni likambo nayebisaka yo ke nzambe atikaka bana na ye te partout omoni ndenge tokovivre na kisasa awa lokola bana bitike me tozali na bapara me ngai na kondima na ngai nayebaka ke mama akufa te conscience na yo elobeli yo eloko te ki esika to bayi kobwaka biso nzambe azolokota biso asalaka d'une manière d'une autre yango nani docteur apo yo wana alobi noki alingi yo ezali facilité leki na ngai ata fio ti ndenge abwakaki yo ndenge mokili elobakaki soki mokili ebwaki yo nzambe akolokota yo nzambe aotalanga likolo nzambe akelanga yebi natika osala feti mabe te yango nzambe adefendre yo mpo osalaka ye mabe te eleki na ngai je connais yo moi mwana oyo feti asundolanga na zemi te po yebi feti asundolanga na zemi soki docteur apote ndenge koraconte le passé te oanga mama aza mpe mona ata waye koko elongo azoyoka mpasi yango wana ya bongo si okasinga lela butu mo epo ani bana nzambe balelaka te oza mwasi loko oyebisi ngai batindaka moto na mabe te yo oza mokolo okoli quand même oyebi souffrance tisi te ekomi okomisa yo na mayele basouffrance mosusu etindaka moto aza mayele oza mokolo bon loko alobi boye ngai naya na likambo ya koloba ya koyebisa yo te kiboya mpo ngai epa na ngai gloire à Dieu mpo ezali grâce ya nzambe donc grâce ya nzambe tala ndenge mwana akoseka donc nzambe atikaka biso te noko ndenge asekaka noko venez manger bolole atrouve o motema na ngai nzambe atindeli ngai yeyo tala monaasolata ngai mama na ngai kotungisama te nzambe na biso akotika yo te apesi yo mwana apesi mpe mobokoli apesaka provision apesaka vision mpe apesaka provision
awasika mwana oyo aza gentil lokola tata na ye nga yake nango olamba kuna ndenge na biso ka oyeba problème nyonso problème eza te bon sois sage minani moninga na yo ayaki mpe kolikola batango bimaki bibi minani nzambe aza bolingo nzambe azotika biso te confondre banguna na biso toleka boye kofili tozonga boye kofili tozonga boye merci seigneur merci yayo oza mabe ya Cécile Fekele te basaka boye te bino bosundola biso ebe boye toyawa na Kisasa tokutana oncle ya Jo abwakisa biso tokoma na biso boye nabenga kutu Dido Mambo suiti te nazolukaka kutu nakoma nde kokutanaka na bakamaradi ya kamaradi ya noko Kosi Kayumba ayebisi nga alobi yo te ayebisa ngai dans 2 semaines nde akoya mais aya nano te ntango toye kokutana mpe na Jancien Nyeka grand frère asali nga akabeli ngai mbongo ayebisi nga abi te tozala kala me nzambe atikaka bana na ye te isire mpe ye akoya boni bibi minani kamata ici adira kosala mais naobenga biso nyonso tokoma na biso bien ici likuta bota mwana mobali komo na ye winer zwa bibi minani. Allô ma copine. Oui, ça va très bien. Bon, oui. Ah, ok. Là pourquoi? On rappelle le soir. Merci. Avec carte ici. Bon. Ok, vie est compliquée. On peut imaginer comment on a coûté dans l'antenne. Kuta na nini susu obinza meso inga pombola mutu ko debla ya ka pembeni wana po a compliquer ba situation et puis so za makasi te otomela na mama diable tunanga nani na kuta ne nani okutani na eli susu Fioti quoi Fioti alingini amoni garçon a cause malade taka ajumona ngakomi namona kaite ayibi pete ne atikanga na ndena kendanga na bazemi azo pe udasa ya obenganga asolisanga kodenga kai Fioti te benga irresponsable irresponsable mongo pena yango wana na ngape ka na mo education ya mukio zo na famille na yepo na ukaiti tanga ni lobi o akoka ko loba o sepese motema na ye na suka la kisenga papa je suis mariée est-ce que bon aux adresse ninga biteluti on attend yo lukanga no explique mbala nga ki oza nani balesaki ye nini ube bamelisaka ye nini alangbaka ti lelo ayiko sutuka mpe atu na adresse na ye oyo andimi te ataninga pena bien abi est-ce que oyo selo nga na yebaka to nga bizanga yi autuna mwana na senga boza liboma nga botikanga na zemi na combien de mois akotuna mwana pardon oza na maloba na il est normal obe il est fou aza fou po te tuna mwana nayebi te nakoqualifie na nini nayebi oyoki na rappele nga bi te obenga na ngai nga biso nga oza no père biologique mais mwana na aza yo te bosa na ye et puis surtout 20 ans nasalelaki nga bi naza marie aondima te minanga na ye monene na ye kitoko nga bi ifo andima po biso toyali bana nzambe il est irresponsable mpe azalaki incapable donc azali bolole azali mayele te azali moto oyo aliaka na fulu oyo azali kwalobi moto aliboma aliaka na fulu ndenge aliaka na fulu po na age na ye akolobaki o te bakosaki ye abini bamonte makambo nyonso epuis motu bakosenga makambo wana ayaki kosengi bapardon ngabi etali nga te etali nango nga te bakosaka ye kaka makambo omona teke bamakambo nyonso to wana eza flou gare à toi kozwaka matoi na opesaka ye abimisa minoko no ye wana teke oyokaka mokolo ngai nakokutanaka na graso wana
tala ya zakuni me mukolo ngana kukutana kana yeye etono yabo mu telefone no so ntabenga ngachita bokole de mosa gikinda wala na pala ntabenga bakomo kanisa biso te bato bakunda maka bakomo bitaba nzotena etwali lembo ezali awa yana na manokino kimbala ngaswa kotele makashute yo so koma responsable okoma occupé nakwe biso moneki na tala dazuko so tambo na nzelo tali esiko utaka pene sika lelo kumoki tango trele kaka soko zana mbangu te okukanga ngoto okangati lipambo ina biso zelo kwa tre zana frete merci beaucoup nana mbesheki nanga sawa responsable bo mwana oh batu musubake ndo tunaka bana pena baba ba fioti yake ndo tunamona ngera batu kuna boya responsable. Dans ce pays, on croit que nous sommes tous des connards ou quoi? Une histoire pareille, mais ça se voit que non, à ce matin. Yapo, tika. Maman nana, yapo, tout nana nini? Nini leki nana. Si vous dites que vous avez tout nana nini, tout nana nini leki nana. Je me suis habituée, yaya. Oui, vu que yo yebi na bibe anabi que non na question ba dessert. Na kena sumba ba mangue pas maman na message sumba ba mangue pas naï. Maman na banzo raconter ba histoire moko boye non abota bana mona mboka il fallait ba ya bon. Et ça peut être nécessaire té. Yapo. Mais elo estalinga pasi. Oui, vu que maman wana abanzo raconter ma vie na ye que non abota bana so bana mi balé na mboka il fallait ba ya awa maman na zo souffrir au sala boy. Non. Écoute un peu. Si non, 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 clairement. Maman au bana baza wapi. Baza kama bana sali qu'est-ce qui se passe au GC? Oui, que ko ya po maman na mawa. Ayebi singa que non, ba ne ba ya kin na kin awa, ayebi place bazati. Aluka bango na façon nyonso amona bango te. Le problème est que non. Wana maman aussi me la biloko chaque fois. Si, place na soma ba dessert ba mangue ba nini ba bitabe. Excuse un peu. Allô? Allô? Ouais. Non, bon, de toute façon, délégation bino tout délégation à poto. Maïla dila mungango sayaki. Nono Linkoy, la grande dame notinga ma sayaki déjà. Babi tout le monde a gagné Kazali. Bango tout na zifio tunani aussi bois salité. Donc bino tout beaucoup d'andako. Donc ezaka ndako photo ça sera ici. Merci, je te rappelle mon frère. Ah, c'est cool. Il y a pour ici la zana wapi. Ici je crois au médecin moi. Excusez-moi le téléphone. Le problème est ça. Il y a pour mona maman na mawa. Le problème est que ouais que bobo tamane jour moko. À lobby azanga tana mutu oya koki ko souhaiter bon anniversaire. Donc au mois de mars, n'y a pas de mars. Oh, yépe mars. Yépe mois de mars. Le 3 même mars. Le 3 mars. Oui, que on a regretté le niveau moi que non apesinga na mawa na façon zo loba zo luka bana ye zo mona bana été c'est qu'on a tel cas et que non on a visité. Mais il y a pas boté le 3 mars. Donc il y a pour moi Monica que non tu invité maman na ndako. Il y a pour so moni maman na na mawa yo no linga que non ndito fana na ndako al il faut les autres fêter fête na yo maman ya peso afandi comme ane na famille te ba ane pe bazate tout fêter ensemble tout mela tout lia. Excuse un peu là. Est-ce que vous avez su dans Zoloma? C'est vrai ya po. Bon, de toute façon, les amours n'ont pas botama. Comme on a maman ba kufa, tout perdre ja maman kala. Tout zoé alors, tout tient l'honneur de la place ya maman. Vraiment. Pour ça kala mutu. Toi pika ga batu. Parce que ça mwa tout na mukilo yo. Ay ba teka za mutu. Yeso mo ndire donc yeso mo ndire akubela ate, akufa ate lo côté donc ay ba teka za mutu. Donc oza no ka mutu. Donc mutu a pas il faut pas passer baninga. Toi ba to mutu il faut pas passer mutu. Donc kende ko zoé. Wana ye azala lo. Yeso na yapo. Ya kana na mo na. Na mo na ye après zoé. Na sora maomke et après zoé okinaye. Bah ça les ceux qui ne savent. Ok, c'est gentil pour vous. Non, ok, c'est maman. Mais je t'aime ça moi chaque fois vous allez qui n'a moko so c'est un service. On a mon qui est compliqué nga été na ko ni masamba. Ok, voilà maman wana azak cadeau d'anniversaire à
D'accord, ma jeune fille. Ma petite soeur. Ursule. Pourquoi le téléphone pour les mecs qui ont besoin de souhaiter maman anniversaire? Maman n'a l'élu. Et c'est anniversaire là. Comment on a eu un téléphone là? Moi on a un téléphone là, boy. Salik Rabik, moi on a en Hollande wana. Abenga pas souhaiter bon anniversaire, téléphone est quand même. Grazi Ngombo à Paris, abenga souhaiter bon anniversaire, au kangi téléphone. Et là jour non, bout amilelo. Alimi ça ma chérie, ça y est mon. Mais musique Colombo. La bébé Santa. Na la grande dame nous donne du corps de Nottingham. Parce que même Farah Fata qui va s'appeler, il va bien y avoir un message. So na ils répondre à des endroits yoka. Obi que c'est terrible. Hein chérie, dimi sanga hier, on mi singa. Na libi yo chérie. Maya la dit la munga mabaki. Awe na cadeau à champagne. Pourquoi nous até? Na libi champagne tu maintenant belé. Papa na ngai, on le temps où na ko sa ba achat, ya biloko ya fête. Isenga pasi. Mokili nzambe kandi abinga tamsa mokili na ye. Koko imaginer. Explique au vina biso. Oyebi ndeto anda ovivre tina na kombi lelo. Lelo nakutena mwana msala ya oncle na biso ya Ndimosi. Na etani. Nakutena mwana msala na biso, mwana msala zaki mwana na centenaire ya Ndimosi oncle na biso. Parce que wana ovana. Non, comment on a Ndimosi, si je comprends bien. Ndimosi, il est comment? Azam poussé, il est bon, il est quoi. Ne me dis pas qu'il y a des mots sur les on va la Charlène. Si? T'as dit Charlène, maman a créé du sol. Moi, ça nous a bu. Ah bon? Ah bon? Si? Non, ne dis pas ça. Mais il y a des mots sur moi, mais c'est mon meilleur ami. Après, on a la Suisse, dans la Suisse, la Norvège, Stockholm, la Suède. Pour l'instant, la juste spécialisation, il y a approfondir une dimension où il y a chez Colombo. Hey, n'habitez. Atina nous le sommes sous Jani. Jani a bien. Pourtant, on va bien nous sommes à terre dans la voyage. Atina oncle so Jani a bien na biso. Nous côté moi sentir moi expliquer son niveau. Yani Ndimosi musale sila babenga na bango lopango wana abimata na 1 na minitio ana iloko te. Ne me dis pas ça. Aidez. Mais il faut se mettre quand même. Malgré ça, ma belle. Azata un téléphone te. Vous doit imaginer que mutu avant qu'on parvienne à causer un téléphone. Parce que ça n'a ngoté. Il faut pas que vous avez que vous vendez pas. N'importe qui va vous le laisser va comment téléphone na wa puis habiter. Yo na mukiko sana mabeza kama. Tu quoi attendre comment? Na hivi tu attendre na ndeni na hivi parce que est-ce que pesa qui va pas million na yote? Te na boya qui a pekiti. Mais pesa qui a 2 places on est quand même. Non, mais non, je ne peux pas faire ça ici. Mais non. Chérie, na pesité parce que il faut le faire avec ma adresse là, yo même ton numéro, même mon numéro, il faut quand même mon meilleur ami. Pour mutasala ma belle mimi ezali. Nous on a Jani là ceux qui maman Charlène. Yapo. Oui. La dame en question. Elle est là. Maman, venez, viens, maman. Maman, pourquoi tu es là? Maman, Yaka, maman. Ici. Yaka, excusez-moi. Bonjour, maman. C'est le docteur Apolline, le parfum des volontaires. Maman! Péchanga! Péchanga! Maman! Merci! Maman!
Dis-moi, dis-moi, balance. Oh, maman. Maman? Ici. Hein? Maman. Oh, maman. Oh, maman. Chérie, tu sais quoi? Maman, mets-toi assis, mets-toi assis. Bongo, mets-toi assis aussi. Voilà, s'il te plaît. Je suis dans une famille chrétienne. Maman, ezali kinanga nde asomaka mbube pa mama asomaka babiloko mingi ya dessert babitabe asomaka bamanga eoleki na ngai yango ake okuta mama abisinga kuta mama azolela ke mokona anniversaire aza tuna moto akopesa ye bon anniversaire te aexplike histoire mambebeli nongi histoire nde esalinga mpasi na bisi no zwa mama wana aza lelo alondele comme mama na ngai comme ngai nabungisi ya ngai mama benga mama wana ya nde omoni okozwa mama ye nayebaki te ke mama aza mama bareçu na bongosi baba selinga pasi bopesa ngata limite na remercier nzambe Père éternel notre Dieu de grâce nzambe oyo tokosenga na okangolo na eumela na biso mpo tozali kaka bato papa yo moto yeba akosangisa bato tokumisi yo mpo na eloko osali nzambe mpo oyo olandaka oyo ezali possible okomisi yango impossible oyo ezali impossible okomisi yango possible tika nzambe yo assiste biso na miniti oyo mpo ete nzambe yo opermetaki pe yo moko ozongisi makambo na nzela papa makiano ebulisa oyo famille tikete ozala moto ya libandi mpe asuka na vi na biso na kombo na Yesu Kristo amen. Amen. Merci maman. Ça fait la Mamundele mama merci mamundele mama na benga botongo ndoso mundele mama mama nzamba pambola mama pesa kokela mama tikole la bano ya mamona ni mama tikole la merci maman maman à partir de maman pour bakati ke mamundele ya mamundele wana azali kinangai nzamba sali makamu sebele yo mo anniversaire na ngai alonga ni kolela oyo nzamba pango si piso lilo tout ça pour fêter si quoi anniversaire sur balai et puis maman a annoncé que comme yo avez déjà en vie na ko bala Ursule ici à la moi si ngai donc ouais maman ndinga za kamwa na yo ngapela za mwa na yo excusez de vous dire ça quand même non je non papa papa maman na comment peut la bébé dans cette famille dans ce monde ko la ngai papa mona maman na yo papa na yo comme tango mona papa ni moni pasi bila komba ko lote bilamba ya ndambu soki moto akabeli nga na lati mama sikoti c'est mwana papa mama koma na koko asa kuli mazao asa kolanga tosa kidila nzembe wani tata wani oyaka yawa yaya na ya kana na mobali moko kuta kama te to solo la sima
pesa mama ya sukola mama ye na salon basala esuki anniversaire lelo tokofete na mama ya salon pesa tout de suite nonga te nzambe merci pour la retrouvaille soki yo te tunga tokutana mama soki beau frère c'est Jésus beau frère nzambe apa molombi